IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Donc papa na koloba mwa mingi te kasi lokola yo yo kaka no lingala na sepeli mingi yo ndo kosunga mama a sosola nini na lingi na loba na kalisi omoni biso boye ezali mbala ya liboso biso pe ezali mbala ya liboso to lekana komona yo tozali basali na nzambe touti mosika touti na Kinshasa pe molimo la nzambe nde eleki na kokamba biso kino tokoma na esika oyo na ngolo na nzambe na kanisi tokosuka kaka na Goma te ndenge nzambe akofungola nzela tokoki kokoma na Bukavu tokoki kokoma na Kasai tokoki kokoma na Bandundu po nyonso wana ezali kaka bakongole donc ezali bandeko na biso oyebi Mobutu azalaki koloba Muluba Mungala Muswahili biso nyonso tozali bana ya tata moko moto akokabola biso aza te na Kinshasa pa yo wapi touti en tout cas tozali kotambola kosungana na bandeko na biso na ba orphelina na ba veuve bao bazali konyokwama kosungana na bango ya moke oyo tokoki kozala na yango ndenge ozomona biso boye mama pe azali na biso me azali na kanisi petete akoya kokotaso na esika oyo mitema na biso elekaki na kotutisama makasi mpo sango ya este oyoyo tolandaka yango na bilili na TV na koma deja awa mbala ya liboso metango nakomaka na Goma na wumelaka te kokita kaka na aéroport nakendaki nazalaki na Beni nazalaki na Ruchuru nazalaki na Minembwe nazalaki na Masisi kosungana kaka na bandeko oyo bazali konyokwama lisungi yango papa azali nsima ya kamera alobi no nateka TV na ngai paster azali alobi nonono nateka radio na ngai ngai moko nalobi nonono nateka eloko boye nde tolobi tosangisa yango tokoma kino na esiko tokanisela bandeko na biso en tout cas toza na mingi ya koloba te me topesi nzambe wana merci eloko nakoki koloba na bino mpasi oyo toza komona lelo yango ne tokomona lobi te ntango tozali nanu na bomoi tobatela elikia mpo atako lelo bisoli ezali na miso na biso me oyo aza na liloba ya suki ezali nzambe donc tokangama na nzambe wana tokweyisa kondima te totondisami na esengo mingi mpenza ya komona bino nakanisi napesi nanu pasteur maloba pe nakoleka na kosukisa kasi bolimbisi po esengelaki na bana nanu mpari kose présente nabiangami na nkombo ya mboka nkombo na ngai ezali Mugisho nakanisi Mugisho ebe lakisi nini lakisi bénédiction nkombo na ngai chrétien ezali Jonathan na kati na mosala na nzambe naza koyevra en tant que prophète na qualité ya prophète donc nayebani bref na nkombo ya prophète Jonathan pasteur oyo nazopesa maloba azali pene na ngai papa Rick Mouse omoni loko na oti koyebisa oke tozali biso nyonso bana ya tata moko ya mama moko ngai nazali mushi mie miko mushi asikivo pasteur azali mokongo iko mokongo ya Bandundu papa eki iko Mungala ya Equateur mama oyo esengelaka azala na biso aza na nzela iko Muluba ya Kasai me ozomona malgré ke toza ba province différent me biso nyonso tosangani tuko moto moye ososoli papa vraiment nasepeli nzambe apambola nde nazosima loye epai na pasteur merci merci papa na maman na kanisi papa Jonathan a lobi déjà l'essentiel ya mingi déjà ya lobi bongo tozala kaka na kati ya mosala wana eloko kotalisa na bino kaka ete bobungisa kondima na bino te koya na Yesu ebelemi bongo tosengeli kobongisa mitema na biso tosengeli kopesa Yesu esika na mitema na biso po ete soki Yesu aye tokeyi et en dehors ya koya na Yesu kufa nde ekoyela biso toyebi mokolo te eza makambo mibale po ekoyela biso pasa bongo tobongisa kaka mitema na biso toyamba Yesu po ete soki Yesu aye tokeyi na ye elongo soki kufa eye tokeyi na ye elongo bongo tobatela kaka kondima na biso po ete nkolo aleka na kokontinue na kosala kati na bomoi na biso merci beaucoup merci kola pambola Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
église de Rwanda, église de Rwanda. Bon, tous ans, l'église est différente. Donc, tous ans, ils sont nous sur l'église de mon côté. Tous ans, pourquoi c'est une église naïe, parce que l'église naïe, mais la bolingo de mon tessin ici, c'est ça. Tous ans, il y a une communauté différente. La canici papa à lobby, bishop est précieux, merci. Kasi na moi mon cousin na kolo baboye papa. Nzela to mon bembo na biso ezali ezali molayi. Nzela mon bembo na biso ezali molayi. Parce que ezala bandeko o bazo zela biso mo musika. Mais koyo katoyo kasi sango na bino. En tout cas to tout samaki na mitema. Et moi iso ki to bengi bino boko ta na sika oyo. Autolinguité pour attirer un peu l'intention à bateau, parce que les gens ne sont pas comme si les camoumons ne sont pas les sikaoles. Mais ce sont les papas. Il y a un gros biso à tatokei. Dans le bana, à tana pokoa, parce que ça est disponible. Autolinguité, aux bas, aux angos, sikoyo, pour voir au bas, les bandes à kuna, yomoko, ce sont. Et alors, et loko oyo, bakope sabino, et ça, il y a ça qui moko, il y a ce monde. Ça qui moko, il y a ce monde. Ezali na saki moko ya loso. Ezali pe na mungwa. Mungwa saki moko wana omoni ezali na 40 pièces na kati, alors bakoleka na kopesa bino 20 pièces. Kopesa na moko papa. 20 pièces donc boko leka na kozwa ngo kuna. Na kanisi oyo yo kama ikati na ko simba biso na motema to pesa yango wana. Oyo ezali symbole, eh? Et ça, c'est symbole pour moi que, oh, il y a beaucoup de gens qui ont oh, ne sont pas là, papa. Alors, on va faire ça. Et ça, juste symbole, maman. Et ça, symbole pour moi. Oh, le père, l'iputa, la pessiango, et pas une maman. Ah, ok, maman, mon go à cobaye. En tout cas, oui, c'est ce que je veux dire. Je veux dire, je veux dire, yeye ni tajiri kupita wewe na kupita mimi. Amen. Yeye ni ule ule tu abadilikaje amezekaje ni ule ule tu jana na leo antoka akubariki hapa wananiita mimi sina macho kutoka nilikomaga mvuta kingariki kutoka Kigali kuya huko sasa hapa huku na huku na huku hakuna maye niko tu masikini. Na hakuna mwenye nini, nisema wasi, acha niwakie tu fasi moya, ni mboye baba wa mbingu, hiyo miaka nitosha. Hapo miaka nitosha. Nasikia. Watu yangu, na muke bangu, watoto yangu, balikufa. Antoka mungu, awa waliki, na wangeze baraka basi. Amen, amen, amen. Aksanti, aksanti, sali. Papa Mbote, kumbo na ona ni? Papa bien mungu. Papa bien mungu. Vous en avez bana? Baza combien? 10. Yo pe moi na e. Non, ok. Ah, problème te. Wana na si ma mama, madame. Ok. Ok. Ça va, merci beaucoup. Ok, en tout cas, merci beaucoup. Donc, merci maman. Je vais éviter papa. Est-ce que moi, minute, mon cœur, j'allais dans le bataille, il va m'en quoi 30 secondes dans la bande de l'île? Bon, papa, je suis prêt à la bande de la dame. Nous avons fait un bel ami de Bosson, merci pour le bien de tous les gens qui ont fait un bon. Et tout Kabola et le monde à Bazali Kozanga. Il y a solo Tokolo et Tolekiba Monani Nelo Kote, Bazali Bande Konabiso, Bazali Baboti Nabiso, Soki Oleka Kina Kotinda Biso Kinone Sikao, Yesu Toko Kokisa, Baby Payinoso Kotinda Biso, Yesu Toko Tosa Mongonayo,
tozali ko tika bango na se na couverture na makila na yo bomba bango nkolo pe bundela bango entuma na njoto pe na molimo pe tika ete nkolo oleka na pourvoir les sous na ba besoin na bango po o ya moke piso to monde to kokisi kasi yo ndozali mo pesi pe yo ndozali na mi wolo pe palata e jali a yo to sengye to kausa mpiso linyo so na miso na bango pe causa ma porta na mitema na bango pe sa bango e sengo na ndamo na ntango to tika na ngona sena moy po ete to kokuta na elongo mokolo moko na lola Yesu to pesio merci mo ben bon sera na biso ko ba na biso nyo so to sengi na kondima na jira na Kristo Yesu de ta bodeli amen merci mon ba a to ba amen to ba la vena na longezie baraka tu amen mama Ok. Mangaribi, je me tape à Kamata, je me cagise, pas tout basi. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.